Merci beaucoup. Vous avez la mission depuis Bandeli à cérémonie Oyo de l'India Jagannath. Donc Oyo, déjà célébration, ça la maca, on a aidé à ça fois bon. Mais l'élo, par rapport à ça, la carte on a une explication, on a des liens, mais gagotal sabiso, par rapport à l'élo, on est malin des abords quand même mon côté, on va t'attendre ça là. L'élo, nous allons ngolu, et ça fait une mission à la moko na baindo, on va aller la bien, on va commettre pour tel sabiso c'est pas comme mal. Et ça peut tarder tout le temps. Bonjour. Bonjour papa. Merci beaucoup. Merci papa journaliste. Pesa biso kombo na yo. Kombo na ngai Lugala Kisho Das. Wana ezali kombo ya molimo soki te bayebi ngai na la cité na kombo ya Fuma Léonard. Wana kombo na batuka totoni bino botondi bande kwa balanga studio porti balimbayiba par rapport à l'événement Monaka, Jai Jagannath, Salama, célébration, bon, on connaît au Gouvernement Samba aussi événement où il y a Jai Jagannath dans son histoire et tout, on va mettre un peu dans la connaissance. Il y a solo des journalistes, et Ali Makambo, Otuna Oyotuni, et Ali Penda, il y a Mutuya. Pour Ozolo Makambo, il y a histoire. Na lopoto balobaka moto oyo amaîtriser histoire à contrôler avenir. Soki oyebi histoire te ozo contrôler histoire te yebaka okozala na avenir te. Festival oyo tozali nango lelo babengaka yango Jai Jagannath te babengaka yango Rata Yatra. Rata Yatra elingi oloba Rata elingi oloba charrette. Donc charrette oyo tozalaki kobenda et puis Yatra elakisi festival donc feti monene lokola oyo touti kozala nango ba 3 jours oyo ya lopanda donc festival monene mpe tozobenda charrette ya Nzambe nde babengaka festival wana Rata Yatra basalaka yango partout dans le monde. Alors soki ozolanda historique na yango nde okomona ke festival wana ezali festival ya Inde te ezali ya baindien te ezalaki festival bazalaki kocélébre partout dans le monde notamment na Égypte. nde soki oke na kati ya baarchive okomona ke bapharaon bazalaki kosala yango nde festival wana mbotama na yango ezali nde na mabele na biso ya Afrika ekenda kuna nde kaka okende yango wana nazoyebisa bino ezali na bamakambo mingi toyebaka te na histoire boyebaka te festival wana ezali festival ya baafrikain ya biso ntango tozalaki na Égypte
mais ekenda kuna ka kokende mais awa tozozongisa ngo mpenza mpona indépendance spirituelle ya baindo ya mokili mobimba. Jagannath elakisi Dieu de l'univers ezali te que non Dieu ya baindien o ya banini te, Dieu de l'univers soki oyoki Jagannath donc nzambe ya mokili mobimba e ya solo na ntongo wana babandaki kosala na Egypte wala kobenga yo bazala kobenga yango festival ya popete. Bokende yo journaliste kende osala ba recherche okomona yango. Donc Pharaon ye moko azala kosala cérémonie olokola bomoni bakalaka ya minene ya baindien baye mpona kopesa lancement cérémonie. Na Inde ezalaka président, premier ministre. Et Pharaon ye moko azala koya kofongola festival wana. Et bazokende na temple ya Luxor, bazokende na Karnak et vice versa. Donc ezali festival oyo biso il faut se rapproprier yango. Yango wana zoloba ezala na bamakambo mingi koloba yo nde kumbanga na vitu. En tout cas, merci beaucoup. Bon, toutefois, c'est que par rapport il y a événement surtout que vous avez bref motu ya na yango ezali na biso. Motu ya na yango ezali que Nzambe bato nyonso bayebi que soki ozali na posa ya Nzambe mingi ide ezalaka que tokende na temple o tokende na église. Mais Jagannath azali Nzambe moko aspect ya Nzambe spécial oyo Nzambe azobima mpo bato nyonso bamona ye. Yango wana tozoloba Nzambe ya univers. Donc na bapays mosusu partout dans le monde période oyo soki oke na internet na batv bokomona festival oyo ozali kosalema partout dans le monde. Donc Jagannath abimaka na baartère na babalabala minene mpo monde emona ye. Alors soki kaka omoni Jagannath to soki Jagannath amoni yo mapamboli nde wana akobénir akolongola bapasi mpe akopesa libération. Po ezali Nzambe oyo ekosaka protection justement na mokili mobimba. Yango wana toselebraka ye tokumisaka ye mpo azali Nzambe ya univers nde oyo abatelaka biso. Par rapport ya ndenge tomonaki banini basatere ezalaki mo ebele ya part ça misato wana po biso ide ezozalaki yango nde tiatiaka omemeli kati ya biso mpe na ndenge mosusu par rapport yango resume nyonso wana yango kozali donc trois terani wana situete komonaki wana yango nde kozala nde mpona présentation na moto ayebi na soki bomoni babengaka yango bastatuete te babengaka yango bamours obia badeité. Statuete ezali eloko sans vie mais wana ezali na bomoi. Yango wana tozoyembela bango toleisaka bango tokumisaka bango okoki kosala ndako boye te mpona statuete eloko eza na bomoi. Soki omoni boye seke ezali na eloko motuya. Donc soki bomoni oyo azala mwindo ndeni wana Jagannath ye nde le Dieu de l'univers. Le Dieu de l'univers azali accompagné na yaya na ye na leki na ye. Donc ya pembe ezolakisa yaya na ye balade mpe ya katikati wana oyo azali lokola métissé ou bien couleur ya jaune doré ye subada dans leki na bango. Donc ezolakisa trinité wana origine ya trinité. Et soki ozongi ndenge nayebisaki bino na Égypte okutana même trinité devant oyo Ramsès banani bazalaki kosenga intronisation avant babanda misala na bango. Donc trinité ndeni wana et principe ya trinité wana ezalaki universel yango Nzambe et puis abimi na bacouleur différent nakolakisa que na kati ya Nzambe bacouleur nyonso ezali makambo ya tribalisme racisme ou bien nini ezali na kati ya Nzambe te. Donc bozomona ye moko abimi mwindo parce que mwindo ezali couleur universelle oyo bacouleur nyonso ebimaka na kati. Alors na kati na ye pembe ebimi et puis na kati na ye jaune ou bien disons couleur oyo boyebi baindien mpe banani couleur wana mpe. Donc couleur originelle nde ya Jagannath wana lokola kaka balobaka baafricain bazali vraiment baberce bato ya yambo Nzambe asala eza bayindo mais na kati na biso babimisi mindele baye bachinois baasiatique bani. Donc Jagannath azosymbolize
couleurs, il y a Mokili, couleur à Batonoso, donc Trinité, donc tout est inclus dans le concept. Voilà. Donc ils allaient Moutoumoko, mais eux, apparaître dans 3 aspects. Merci beaucoup. Vandeko Balandi, la Sud Rock TV, nous a branché dans l'écran de la vidéo et connecté dans YouTube. Donc, bon, nous avons retour à l'explication. Et puis, nous aussi, nous avons connecté pour la mise à bord. Et puis, ne pourra pas, au cas où il est cas qui a le Sud Rock TV, c'est là qui fait. Donc, on a vraiment retrouvé à chaque fois qu'on a fait une célébration, nous avons la célébration, on a mis nous avons fouillé parce que nous sommes dans ma tête, nous avons fleurs, donc pour moi, peut-être célébration, on vient, on a mis une chose à la Congo, même les deux essais, la Congo, moi, coopération, on a découvert mes catégories. Et ça dit que le col a tolobi que ça dit Mikolo, ça dit festival. Alors ceux qui ont eu comme moi dans Zambé, ça dit festival pour la Kokumisaye, au commémoire biloko. Mais Biso Krishna a l'obéi que Mema Mai, Memelangai Bafui, Memelanga Makasa, Mema Yango na Bolingo, na Kondima Kofondwana. Dans ce que monde a Bafui, au de Memaka, Bafleur, Banini, et Zali, pour tout ça la refondre na Biso, pour témoigner gratitude, pour Kumisa, pour Tombolae. Au monde à Mokozi, au même moi et l'autre. Les alika pour témoigner amour na biso. Yé mode appelle ça biso yako. Donc on l'a dit ça bolingo. Na opération d'akisa. Osombi outi na mosala osombeli mwana paquet aba bonbon. Mwana malamu akosala ni opesi paquet aba bonbon. Afongoli azui bonbon moko mibale misato apesi yo pe papa. Ekotoucher na motema okozwa mona bolingo nyonso alors que yonde okoki kosomba bacarton na bacarton ya babonbon mais moi oyo mwana no azopesa yo ekotouche na motema yango wana mpe biso atako nzambe apesa biso oyo nyonso mais soki tozongiseli ye na motema ya pembe amour et dévotion nzambe emakaka yo. Merci, la base est très claire. Donc, on va la lire quand même. Puis, nous sommes en train de la lumière parfois à l'année de la ligne basale de la famille. Je vais dire que la limite est développée. Nous avons la même ligne, on a bien. Nous avons la pour la pétalité, nous avons la balle bien et ça va aller au niveau de et ezali motuya question moko ya motuya nalingi koyebisa baindien basambelaka banzambe ebele nzambe azali moko nde nijala na wana me kasi amonisamaka na lolenge ebele nzambe azali ka moko me manifestation na ye ezalaka selon baposa na biso selon culture na biso selon époque oyo nzambe amoni ifo nabimela boye mpona adresse problème songolo to pakala oyo bapeuple ou bien population ezokumisaka nde yango wana ozomona baaspect ya nzambe ezochange mikolo na mikolo période selon mpe badésir ya bandimi nzambe azali moko me bamanifestation na ye echangeaka selon baépoque et selon babesoin ya bato oyo nzambe aye kosunga donc ezali ka nzambe moko diakana me baaspect na ye ya kose manifeste donc akoki koya ye moko to akoki kotinda mosali na ye mpe akoti na kati ya mosali na ye na nzela ya molimo mosantu apesi ye nguya nyonso me ezali mpe ka nzambe donc yango wana tokanisaka ke no banzambe ebele te nzambe azali moko mais manifestation ezali nde ekeseni lokola biso mutu azali ka mutu moko mais tokeseni parce que yo par exemple ozali mwa molai nga nazali molai mingi te mais tozali bato donc soki balobi genre humain ezali moko mais soki oke de près okomona tozali na baaspect moko ezosala badifférent dans des merci beaucoup.
komeka mpe kofongola parenthèse à la langue mpo déjà développe na bandeko mpe tosilimo partenariat mpona bapage ya connaissance eloko ezali mais toutefois tokoka bokode mwasi mosusu ezali par rapport ya ndenge totalaka nde balie baliaka mingi bakui kasi na bakui babiloko yango eza naturel etout epuis na yango nalobake biloko oyo eza na makila nde toliaka banyama nde na créativité na moto donc moi explication na bino koma na compréhension nango malamu bien eza bongo te eza bongo te bomeka mpe kotalisa biso kote makambo ya culture ya biloko bon makambo ya culture ezali ke moto soki azali na culture te akozala lokola nyama donc culture ezali mpo komema motu akoma humain alonga vie ya kibonyama akoma humain yango wana ozomona culture oyo tozobenga culture ya baindien ezali ndenge nayebisi bino ezali culture na bango te bazwa yango na nzambe nzambe apesa yango na mokili mobimba ke ndenge nini tokoki koevolue outaki nyama okomi mutu mais otikala mutu te il faut omata okende te okozonga epai ya tata nzambe mais nini ekosala ke olongwa d'un état ya kiboniama na état ya mutu mpe otranscende ezali nde culture maintenant culture oyo esupportaka transcendance ezali culture divine ezosenga ke odévelopper non violence entre autres donc ezali na mwa biloko ebele lokola propriété il faut ozala peto mais awa toloba nanuka makambo ya nyama de non violence alors soki ozolinga kodévelopper culture divine oyo kosala ke ozonga mutu et puis ozala na nguya ya kotranscende ya kokende au-delà ya moto okoma lokola baanjelu esengeli ozala non violent donc culture wana esengaka te boboma banyama te mpona kolia bango ke bozongela compassion ezali qualité oyo moto esengeli azala nango pour que alongwa na conscience matérielle akoma na conscience divine wana nde ekosala ke ozala éligible na kozonga na lolo. Merci. D'abord, ceux qui veulent religion wana kombo na ngozana bon lokola tozoloba makambo ya culture biso tozalaka baopérateur culturel religion ezali eloko mosusu lokola baloba loso ezali loso mais soki okei na bakongo balambaka loso boye ozongi na gabon balambaka loso boye okei na sénégal balambaka mais loso ezali loso donc ezali ndenge wana bareligion ekoki kozala na bopesi mais culture ezali au-delà ya biloko wana lokola ndenge nalobi ke ezali barègle fondamentale oyo esalaka oui atteindre kozambe sikoyo komona baaspect wana culturel wana ezali presque na bareligion nyonso oyo ezoteya mpenza bosolo ya kozambe bakoloba na yo zala na motema ya ngolu na bikelamu nyonso même bavégétaux bazalaka vivant baloso oyo ezoloba bafruit ezalaka vivant mais différence ezalaka ke lokola makaku ye aliaka kama mbuma banini mais différence entre mutu oyo azali cultivé na makaku ezali nde culture wana makaku azwi kaka na nzete ale mais mutu oyo azali cultivé na culture divine ntango akozwa na nzete il faut asala prière na nzambe pour que nzambe apambola mongo wana alongola masumu wana mpe apambola devo apambola mosali na ye donc mongo wana mongie oyo ozozwa mongo akufi te kutu azolinga kopesa yo yango parce que esalaka mpe poa mpo na ye mais soki ozolinga ozwa soso lelo okoki te koya kozwa nani mwa morceau lobi oya lisu te il faut boma ye donc ozomona culture divine nde wana donc ozali na respect na bikelamu nyonso ya nzambe oyo eza entouré yo e biloko nyonso kolia liboso kolia kosala ofrande na nzambe nde nzambe apamboli yango nde okomi kolia nourriture spirituelle
Donc ezali culture wana babengaka techniquement sanatana dharma. Sanatana dharma, c'est-à-dire que le devoir éternel et universel et amour à se conduire dans la société. Mais les alliés éternels sanatana est beaucoup sous-casé. Et puis les alliés partout dans le monde. Sikoyo, ezali na mwa baproche, mwa version oyo chaque religion benini azo préserver pe azo teya. Ba misusu bateyaka yango presque nyonso. Maintenant, moi, organisation oyo ezozwaka mwa baaspect nde bazobengaka bango bakolo. Biso par exemple lingomba na ngai, lingomba na biso esika nazali motei, tobengaka biso moko lokola centre international pour la conscience de Krishna. Ndenge nini tokoforme bato pour développer conscience ya likolo. Conscience ya Krishna, c'est l'étape la plus avancée ya mutu, la conscience ya mutu. Donc au banana conscience ya kibonyama, au mati te au commune conscience ya Nzambe. Donc wana sikoyo au recouvrer divinité na yo. Mais il faut battre ya yo. Dans le centre Nabiso, il y a l'association internationale pour la conscience de Krishna. Maintenant, par exemple, les alliés de la commune dans l'association et culture divine. Parce que ceux qui ont la culture divine, maintenant, pour le bâtiment, bon, dès que nous sommes à la culture, la religion, nous les assaillons que c'est. Donc, vous voyez comment on a que la culture n'a pas et même la culture n'a pas ceux qui ballonnent la culture parce que la culture n'a pas c'est la repose, la culture n'a pas il y a un mot à la culture à clé, la culture qui colonne la culture. Donc, il y a un mot à la biso il faut que la culture ndenge nzambe yango ezalaki universel na mboka nyonso na to wana Gabon ezalaki te, Sénégal ezalaki te, wana biloko mindele baye kodivise biso ezalaki ka mokili mobimba ya Nzambe. Donc, na condition wana soki ozongeli culture divine okomona nde bapasi oyo. Mais soki ozosala culture et que ozo se retrouver moumbu ya mutu mosusu, c'est que culture wana ezali biaisé. Lokola ntango tozalaki na Égypte tozalaki vraiment civilisation makasi mais bainfiltre bapharaon bakotisi mayele ya lokuta yango tokuna nzela ti lelo. Donc il faut osala attention atako tolobaka no bon biso kala culture na biso bakongo biso ezali bien wana na balimite yango wana ozomona wuta 62 ans ya indépendance mais eloko moko te 62 ans ya indépendance eloko moko te ozokotanaka kuna nini ezoza. Donc yango wana tozoloba te tozongela culture ya kibonzambe culture divine lokola ezalaki na ebandeli mpe tokosi retrouve nde mutu akokoma lolenge nzambe alingaki évolution wana ezala progressive atikala nyama te atikala mpe kaka mutu te azonga na kibonzambe na ye epai ya tata nzambe. banza boyoki bino moko oyo eza motuya na kati ya solo oyo tobeti oyo ndenge oyo soki tokompane malamu eza ya ke
ozongela culture oyo eza bonzambe oyo yango ezomema moto akoka kozwa oyo aza na mokosi donc ni mpona koumela te okendeleebele epesi elonga suka soana elonga basuka biso akolaka po andekokana oyo okobina suka deja ya soko na biso. Merci pour votre journaliste. Maloba ya suka nalingai kosouhaiter nano bacongolais bonne fête. Et puis merci de souhaiter bonne fête na biso nyonso fête ya lipanda et biso tozosala makasi comme baactiviste culturel po bato bazwa mpe indépendance spirituelle na nzela ya culture divine. Donc culture wana nde tozoinvite bino nyonso bocultive yango ezali eloko lokola oloni nde olongolaka matiti otiaka mai ezali mwa mosala mais ezali garanti que soki osali yango nde mbuma ekozala na suka nde bapasi ekosila ezalaka otikala awa to ozonga lola kaka yo po paradis ekokoma mpe awa donc ekokipe te soki ozali awa to ozali kuna parce que culture wana nzambe atinda yango apo biso tozala malamu esalisa biso mpe ntango tozokende esalisa mpe biso de centre na biso ezali lipamboli mpona Congo mpona indépendance spirituelle awa présentement tozali na mbudi tozalaka na collaboration na centre ya Gombe na mbudi Safricas numéro 4 avenue Goma tokutanaka naturellement badimanche mais centre na biso ezalaka ouvert tous les jours nde toteyaka baétudiant toteyaka basali toteyaka na culture divine wana okoki koya numéro ya telefone soki bozolinga kocontacte mosali na nzambe nakoki kopesa 081 36 80 321 nazongeli yango 081 36 80 321 obenga maître Yugala tozali na baséance oyo tokendeke na unique tozali na cellule kuna na bauniversité mosusu esika tosungaka baétudiant na mayele ya culture divine et puis soki ozali na problème koki koya tokoki kopesa yo baoutil intellectuel culturel ndenge nini okoki kofaire face na baquestion wana biso tosengaka basacrifice te lokola bino nyonso boyebi sacrifice na biso ezali kolinga nzambe linga mpe moninga na yo ezali pasi yango wana il faut payer le prix ezali ke linga moninga na yo linga nzambe nde sacrifice wana tokosenga yo te makila okende komela makila ya nani ozwa makila kolia mosuni ya nani mema kombo ya mama na yo lokuta wana biso te biso tokosenga yo ya motema pembe mema mwa offrande na yo ya bafruit ya bafololo omoni lokola fololo ezali eloko makila te oyo nazwi yango jagana bapesi ngai donc mema offrande na yo ya fololo komema biso makila te nzambe aboya makila na batemple na ye soki boyoki bazosenga yo ya komela makila ya songolo makila ya pakala okoma mpe to lokuta. Hare Krishna. Merci, mais toutefois pour la continuer, on a dit dans la banane, la studio Pop TV, et c'est le moment de ça, la banane, moi, nous avons connu sur le studio Pop TV, où il y a studio local à Bino et Singeli Sala, et ça dit pour sensibiliser la population dans ma camoya likolo. Ce qui est moni ba média nyonso bazotindika conscience ya bato na makambo ya se yango wana tozo se retrouver te rôle ya ba média toyebi yango ndenge nini okotisaka population na loyenge ndenge nini okotisaka population na buliyeke
ndenge nini ekotisaka population na éperdement na ignorance ezalaka nde bamédia e toyebi ndenge nini bagouvernant baentreprise bato nyonso balingi koexploite kocontrôle population bautilisaka nde bamédia donc nalingi bino bozala exception boutilize mayele na bino boutilize oyo nzambe apesa bino na kotombola kibomoto na biso na kosalaka promotion lokola ya bato oyo bazocrie dans le désert tozocrie tokoma bato tozongela kibomoto na biso mais comme tozopesa mbongo te comme ale motu moko te azoyoka alors donc yango tozoloba bino bochanger vision ou bien soki bozalaki na yango bokolisa yango ke bozala chaîne moko oyo kotombola conscience ya bacongolais tozala conscient na lolenge ke tozongela relation na biso na nzambe e bino soki bokoki kozala facilitateur ya ndenge wana nde Jaganas akovenir canal ou bien chaîne na bino. Merci beaucoup. nayebi ke bozalaki ebele mpona kolanda biso nayebi ke artiste depuis azalaki wana nazomona baminele oyo toza na bango na mboka donc équipe mobima merci mpona koumela makasi te opesi merci beaucoup l'équipe technique Cibepop TV ndenge boakompanaka biso tout le temps et puis merci beaucoup na maître oyo abikosokola biso aoriente biso mpo toyeba makambo eza ya boyebi ya nzambe oyo kosunga mutu akende na niveau supérieur donc et puis soki bato boza na bango ya mwa mbote mwa balingi na bandeko bazolanda bino tikala makambo alobi eza na mboka topesi mbote bonne fête mpe na bakongolais nyonso na tata mokonzi na biso topesi bonne fête na basali na nzambe nyonso oyo bazosala ke bato babongola mitema na bango nde tolobi Jaganas.